Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que vous en avez un mystique et soigneux? Oui. Sans que vous en avez un mystique et soigneux, vous manifestez à moi le magot pour l'un de l'un. Sœur, vous l'avez qui? Tu vois les gars dans la parole? Tu vois dans la Bible? Pour tous en avoir une minute, c'est un qui? Tout le monde a la Bible dans mon canal d'Éphésiens. Éphésiens, le chapitre 5, le verset 10. Tu honores la parole de Dieu. Nassali les tirs dans mon bon Yesu. Examinez ce qui est agréable au Seigneur, la parole de Dieu. N'a pas quoi l'élo? Ton seul ben atteint où est allé l'amitié? Tout le monde atteint mené il a semisé à amitié. Ni ni pas valobi l'amitié. Ni ni la malicia l'amitié. De qui n'a qu'à dire mon amitié? Tu n'as qu'à ne l'eau ou la fille? Ya. Et ce qui m'a amie dans la vie. Il a tout. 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 Ce qui n'a pas d'affection n'a été. Parce que n'a pas d'amitié. Tu es dans la vie. Tu es comme un cabatou. Tu as l'histoire de Jonathan. N'a David. Tu as l'amitié. Et ça, c'est ce qui est swing et super. Basaraki inipe 1. Mais n'a pas d'affection. Tu n'as pas d'affection. Balobi na biso boye. Toye ba ko examiner nini ko ezali malamu. Eti tu Dieu ko angalilia nini? Liboso na Nzambe. Bene amu. Bona nini? Ce n'est pas n'importe qui ko ko linga. Ana mtu yoyote enye unaweza kupenda. Okoza na ba camarades. Okoza na ba collègues. Mais il faut yeba. Na kati ya amitié wana. Ozo bénéficier na nini? Na kati ya amitié wana. Est-ce que l'amitié est là? Aboutir et comment malam à la langue? Est-ce que tu très important. Koye ba camarade devant la canaille. Na école, na quartier. Après ça quand on lit à malam. Bosso la canini entre bino mi balé. Est-ce que pour penser à peu pour venir na bino? Parce que amitié à David na Jonathan. Dieu rafiki wa Jonathan na David. David. Et Zalaki na fruit moko ya malamu. Il voit ni. Bokomona ataku tutanga bakoma ki na tango ya pasi. Ata wakati ali. Tango Saul a tenu pona sala David mabe. Na tango Saul alikuwa aki. Tosomona ete. Tunaona ete. Jonathan azoe bako couvrir David. Jonathan ana bon. Kobomba ye. Jonathan iko naweza kumfunikia mzazi. Ya toki malem malem. Amen amen. Amen. Na kati ya amitié. Nani urafiki? Amitié elegara même kuba ndio tosana bona kati ya famille. Ule urafiki pado. Amitié elegara même bolingo ya libota. Urafiki unapita hata ndani ya. O tozora entre cousin na cousine. Pardon. Cousin na cousine. Binamu, yes. Wa binamu. Si vous permettez que je détruis. Non, elle va continuer. Yeah. Elle est modèle, donc elle va seulement s'efforcer. Yeah.
Donc, na kati amitié, tozo mona ke, ezape na protection na kati wana. Protection. So ki to respecte ba norme na yango. Selon mon kanda, Psaume chapitre 1, verset 1. Verset 1 dans ton bien. To ye ba tozo tambo wana nani. Tozo vanda nani. Koki ma même bato bazali ba pêcheur. Moto azo memo na kati ya libulu. Yo zalakana kamaradi. O zalakana muninga. Aza na lisolo mususu te. E zalaka lisolo ya girlfriend. Soit ya boyfriend. Do ye ma solo ya ko yango wana. Ou soit a monaki mutu moka aso ke loko boye. Donc ya komane informateur. Mais aso bosa na ke aza elenge. Et sengi na epi ata la future na ye. Ya mwe sengi na biso na kata ki amitié. To ye ba amini na ko vanda na ye. Yo za un chrétien. Oza jeune. Mais oza ba ninga ba young, ba young boy. Ba negro. Ba gangster. Oko na ba rafiki ba kubwa. Hein. Oso mona siko yo mutu ya bongo. Yo zo sale la nzambe. Tango tambo na batu ya bongo. Oso pe sa reputation nini. Boko lo ba nini pona yo. Boko partager li solo nini. Boko beta ma solo nini. Parce que eko zana moko ya koluka ate ya yo. Je ne sais pas si tu mais tellement que tu as dit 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 que tu as ofanda kana nani. Amitié fait beau taka eloko mankwa bola muna kati na bino. Ya, osalate na camarade kana komba ki camarade. Mais ana camarade o azo banga Yesu. Oyo lelo ato komi na problème. Akotika yote akoya lokola Yesu. Tango yo kisango ya Lazaro. Akendaki. Tango moni moninga na kufi. Ayebaki na kolela. Apes toi to kende. Nasima na yango. Osomona ke par amour wana. Nde Yesu alamusa ki Lazare. Donc nakati pe amitié. Soki to lingani ya bosolo. Okomona ke makambo ko tonga na oye ko zalate. O frère prince alobaki boye. Frère kedia alobaki boye. Et ça parce que tu as l'amitié, mon petit caca, ton sala. Parce que l'amitié de comme à l'eau, la yana leki. N'a pas l'ingate pas simbande konangaï. Parce que asa o yangaï. Au commun, l'amitié, mon secours, la même, au petit banana yo. Baby, que wana yano ton de konam, mais vous avez camarade. So qui vous respectez, ma norme, n'a yango. Yangwana ko bandane école. Nanda kunabino, il faut ko yeba, il faut ko tala, nano ko tambo anaye. Nano ko li anaye. Amen, amen. Azo kede mbango mbango. Yango to solo bela. To ye baka ndenge ni na kosala ka bashua. Nako benga mutu jamais ami na ngai. Awezu ka ita mutu rafiki. Soki na za na affection na ite. Kama una uhusiano na. Eza impossible. Aiko impossible. Et puis affection na fwe uta na am na yo. Na ile ushirikiano ifo itoki ndani ya roho. Ifo uta na motema na yo. Itoki ndani ya roho. Parce que yo ko linga bati on manzi na motema na yo. Oko linga bati on tonga na mtema na yo. Siko soko benga kaye kamarade na yo. Po ani no permettra ba tonga ye. Po non se balo mabalo balo mabepo na ye. Po ani o linga ba kritike ye. Asa mina yo te. O linga kaye te.
Ozande ami intérêt. Amiens solanda muninga po na plante. Asolanda po na kabelo. Alanda po no kangara suki. Na kalita ba camarade na e ozalarake. Kisi ya burafiki wa una hapo. Parce que mon kangara suki ebi ke kuna suki za na moyo ofele. Jo una sukano ile. Mais soki avandi na point. Quand moi il est très wana ngana okesani mi. Ule moye kusoba kangara. Esia ozala camarade ya point na ngai. Est-ce que uno uko mbi? Analyse ya malamu. Pona ozwa kamaradi ya malamu. Tambwana kamaradi wa zobanga Yesu. Tambwana kamaradi oya tambula kadala sanctification. Tobanda komitala na awa. Na baninga oto sana bango. Bapesa ko conseil nini? Bosola kanini? Okomona en réalité. Ezaka kotonga. Ezaka ko diminuer via baninga. Yango zomona lelo oyo batu bazo sala 50 10 ans te ba okabona pamba mino inani parce que ki camarade zaka ya ki intérêt et tant que biso ba jeune il faut to lité makasi na lelo oyo tant que moni mutu ayeli yo likambu pona mutu mosongolo pakala kasi otambola kana mutu wana yebisai akende koluka ye mokwa yebisai. Soki asala ki mabe bakuta na basolola ayebise vérité parce que tant ko yebisa yo akwandiksi motema na yo atalumiza ngo ekosenga yo koloba oyo koloba yango ya komema to fais très attention soki osali choix amitié ya malamu te osali choix camarade ya malamu te yeba même camarade wana ne akokoma ennemi no ya futur. Que Dieu vous bénisse. Amen.